décembre, belé, toujours connex. Tout à la carte. Mais décembre, nénisco. Et il va l'été. Tata maïe, les basangani, basangani, moi, les années. Kamouana, toujours, c'est la vie, ce nios. Mingi, bafani, vani, na bandam. Bilaka, les années, koumela. Ah, na osambe, la le sousouté. Mangomba, pe, bimi, mingi. Yomoko pona. Oli kamouana, tikani moke. Makambwe mwana na mpwasa. Papa mfumolongo, papa dengue narubi. Le 23 décembre. Le 23 décembre 1990. Boka mata date obotia ho historique. Le 23 décembre. Tamba teri kamusia. Kili kamouane ko ratete e ko salama. E ko bima mpwasa. Balinga balinga te tokolongo. Boutou atay woumeli tongo yekotana. Kia koukia. Kouma, tozo mwana lokola liseki. Toke mi peko kaka. Na tango wana mi peko ndeko za la valer. Soumi ozali konate a. Kamweza koya, belemi. Si quoi les camonini wana? Et tu as dit devoir na biso bato. Les camonini wana. Oyo sa koma, yo lobama na atamayeli. Et là c'est que les camo yo salama et ko sala monene. Car c'est déjà ba papa ba lobela ki ango avant. Et tu connais la biso siko toza mayeli. Ikambatata nzambe atai umeli eko salamo. Ikambwana kweyebana na mokili mobimba. Mikolo eliki biso tuzai kosala ba conference mingi. Lelo yo na poto ba conference ekomi ebele. Kona nini konuka kaka. Likambwezali wapi, likambwezali wapi. Gana lobaki tuzana biso pose. Ezali pambate. Koningana ningana. Zapenza malamu te. Oto lo bakate. Yole to sayi nini? Mokiribola ndabiso. Totala kaka. Dati wana ikokwe ya likambo. Totala yon le 23 Desambu. Oto lo bakate. Yole to sayi nini? Mokiribola ndabiso. Mwana tata smoki mwangu asaline mabete. Andimaki. Donc ba mama pe ba tata. Solo et que bon on a le coutate et le coutapé et que bon on a le soloté. Banane bisou, tonti à moulende, balinga balinga te, toko longa et toko longa. Donc je suis obligé d'abréger et de terminer, mais je voudrais jouer, faire jouer un petit morceau. Ce petit morceau-là, ça vous concerne. On va les traduire plus tard. Ouanga, si vous voulez les traduire ça. Musiciens, mettez-vous en ordre. Je viens. Fajoye, baye sokura yete. Thank you.
Émotion. Nandenge Bangkok na yo papa simu kimbangu. Baoyo pesenga bisu promesse. Ke bango bazali ba ambassadeur. Lelo bavandi kuna mbuka ya Boston. Toyibi Malawi. Mukolomo ye tokenda kina Boston tulungwa kina Philadelphia. Solo tomona kaba missionnaire nzambi tata nkori yezu yenu musantu mokolo moye mois le 16 décembre 1989 to vi quelques minutes poate to yamba ba ambassadeur oyo nzambi tata nkori yezu yenu musantu otina kina États-Unis d'Amérique poate bakenda kuyekola bayi bayo nzambi tata nkori yezu yenu musantu mpwate bayawa na misala ya ndenge na ndenge wana bakuye kola mpwate ilimu santu tope si bangona Swana eutika ka source nango ezali kindoki yango wana biso to ye pwete eloko wana elongo oyo nyoso akolongola yango lola ezali ya orfele ponai wasi maluta papa de genda ebisa kaniso
Papa, vraiment, merci beaucoup tous les temps. On a été bonjour à la télévision ou médias. Tant vous êtes comme mon cousin. Papa, tout à l'heure, quand on a vu excusez-moi, Brazzaville, excusez-moi du terme, mais moi j'ai plutôt appelé ça Manzakimbango. Je suis désolé, hein, vous m'excuserez. Il va dire Makambo donc, mais il y a album, il y a centenaire, il y a pas de gagner dans le team. Donc, il y a un résumé, il y a un son marquant, les faits, tant que papa, c'est moi qui m'en ai mis dans le monde. Il y a un son marquant, allez-vous chercher. Et ça, il y a long. Mon gango va tout comprendre comment le bâtir. Est-ce que vous allez, moi, le tamouté, à propos de moi? Ndenge na uti koloba ke na ba centre agricole tozalaki banzembo ya langue penza ebanda ki na Kinkewa centre agricole ya Kinkewa du nazalaki parmi ba volontaires ya centre agricole ya Kinkewa nzembo wana haleluya shash ezaki ba inspiration ya bana koreki. Et yaki ko koma tango nzembo wana yembami bayaki ko yekolisa biso yango pena kikongo kikongo nango bayekolisa biso yango opeta biso mo ki papa comme ça. Mais oui, malgré mongongo soki ndenge nini yo zali musicien za opeta pe trombone trombone c'est mon ami opeta katiba tuba personne est tuba tuba ça nzembo wana haleluya. Alléluia qui est, alléluia qui est, alléluia qui est, alléluia qui est, ta la muela a me boua toka ne soit quand ben. Mulendo kya ku, mulendo kya ku, tala ndungini, tala mwela amebuwa toka neswa kwa mbeni. Mulendo kya ku, mulendo kya ku, tala ndungini, fina mange mfumu mwela me, yeki nzanga nzambia mpungu wiza. Alors voilà papa, na mukuse si flamé en zemwana. Mais tant en zemwana nous, la qui s'est bissé en gros na qui congote, papa dit en gros d'azar koye misango, alléluia. Aye koye bissé bissé à l'obi, en zemmo yo alléluia, sa ban zemmo ya balang, alimbuli la kabiso ban zemmo moi, net mi balé, net ouana zalagi ke, tant vous allez koye mbayango, et pas y a zali, mutu moko azako sambe la pona kukumi sanzambe na ndenge asalisiye. Meleru wana kikongo na anwe bimite. Ayeko yebi salisusu nzembo mususu. O chingai bubai, o bashing julai, o chingai, o bashing atakangla. Jiwe iwe, chingai, bashin atakangila. Alobi nzembo wana ezali mundu azaki kobondela. Azako kimambangu azaki chasseur.
a matina moni na na, na likolo a matina likolo ya nzete pwete ya boma nyama tangu a matina likolo ya nzete po boma lion mundu ke koyiye kuna na likolo ya nzete nyoka ebimeliye boa alubite atika na se sove na mibwaka na mai atala boyengando na mai afunguli mundu kwa zozelaye na se ya nzete lion na likolo nyoka na mai ngando abeleli alubi nani ako kiko biki sangai suki tatanza mbete tina ya nzembo wana mususu aloruba nzembo wana papa ochingai ezala kipona kobenga modimo musanto aya osekuru na likambo ya salileye oya mibaleza leke nzambe kaka mundu ako kiko biki sangai na pasi onazana yango yango wana bana nangai bisoto yaki pona pasi ya mutu mwindu eko kakusila ngaili angenda na ye pwete lala lisabino nzela sembo poko kiko tambula nango wasi wama loba mokuse o papa ya msaka duso na nzembo na wano tumi ngai papa nzembo wana wili msangai pambake mamo kilimuwa zulanda tulinko zongi lango tu dita yangu moke moke toke li phrase par phrase na literature nzembo wango tolobi Alléluia, qui est Alléluia, le bonheur, la joie. Alléluia, qui est Mon âme est perturbée par l'ennemi, donc Satan. Grâce à toi, grâce à ta puissance, aujourd'hui j'ai vaincu. Approche-toi Seigneur, viens vers mon âme. Et que sur mes larmes, Seigneur, arrive, viens. J'étais dans le ravin.